Mais eza te ke so musicien nde alongwe olakele bamaloba mabe wana te. Soki alongwe, epesa ye chance. Nayebi te mpo bamisu ezalaka musicien alongwe boka boye, ah, ye mpe nako, donc azalaka bongo, donc ye mpe na ata velo apamba kosomba te, parce que omoni baleader ebele ya baorchestre basibiraka makambo mosusu eza ye te. Eza nango ye te, mais parfois bureau nde moto asalaki musicien moko quelconque akima, musicien moko, ozo comprendre? Tu peux imaginer que 14 ans na BCBG, mais na voyage, voyage moko point noir, mais na ntango wana naosala succès ya kosakana te. Akenda Braza na 2011, tokimi epaka ya baélection ya bavote. Ah, mais bokende ndenge nini? Bino mo bokende Braza ndenge nini? Mais orchestre eza te, eza na Ngola. Donc kaka mwa effort ya moke osali wana, alingi komona ye grave. Plusieurs projets de développement sont à l'actif du député national élu de la ville de Bukavu, Didier Okito Lutundula, pour cette année 2020. Proche de ses électeurs, le vice-ministre de l'économie nationale a porté sa contribution dans plusieurs domaines de la vie. Dans le domaine de la santé, alors que le monde fait face à la pandémie à Covid-19, Didier Okito, à travers la fondation DOL, a procédé à la distribution de 15 000 cache-nez aux habitants de la ville de Bukavu pour leur permettre de se protéger contre le coronavirus. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, Batatuba Mamouandou Wapendi, bonjour et bienvenue dans votre émission. Bienvenue chez Congo Mokili Télévision. C'est un grand plaisir pour nous boza ebele liboso ba télévision na bino, liboso machine, liboso ya téléphone pour nous rolanda émission ya lelo. C'est avec un, vraiment un grand plaisir oyeba ke boza ebele. Aujourd'hui, nous avons mutu moko spécial. Je dis spécial parce que c'est parmi de rares musiciens jeunes oyo aleki na ba orchestre ya minene quand même ya mboka na biso awa. 6 ans na Victoria, 14 ans, c'est JB Mpiana na BCBG. C'est vraiment un grand plaisir oyo ya kozala na invité nanga pembeni. Je dis bonjour Abel de Charme. Bonjour, bonjour ndeko na ngai. Merveilleux. Merci pareillement. Scala fort, hein? Ouais, nazali, nazali na ngai ndesi, nazali. Omwana te. Ouais, oyebi kaka na ndenge ya Congo, na ndenge ya Congo, baconfinement, ba Covid-19, bamakambo tututututu wana, donc mawa trop. Bafani na yo obwakisi bango? Te, bafani nanga na obwakisa bango ndeni? Bafani nanga po baoluka yo, Abel de Charme aoyokana te. Oh, ngai nalingaka bango mingi te. Abel de Charme na minute oyo, fan nyonso alinga Abel de Charme abetaka na YouTube. Mpoza wana surprise nasala bafani na nga. Oyo to akuta na YouTube, abeti Abel de Charme officiel, akuta na générique moko eza na balle perdue et puis chanson moko eza na malanda Milo d'amour mpe ezali, parce que Milo d'amour nabeta yango déjà avant nakotisa yango mpe kaka mpona play kaka bafan ya ndenge kolobaloba mingimingi te. Ah ok, okangisa bamosusu minoko quoi. Ah ouais. Ok, bon, parlons un peu na générique wana, balle perdue. Ça fait déjà un mois que Bon, ezokende un mois, donc un mois bientôt. Bon, bajour ekomi makambo ya bavue, ba streaming et tout ça. Yo na ngambo no okomi na niveau nini? Bavue ezali même mibale, même misato. Eronkomisi bolingo lokola mbabola, vraiment maya tikita ya potopoto emata, obomi ngai ya jo tangala. De Charme. Bolingo nalukaki nanga kopa mo perso nalove, nalingaki nanga nazala titulaire, lelo kope change, bazwelinga nde malala, lelo kope change, bazwelinga nde malama, mwambwenga santima tokabolaka nga na ye malanda mpe lobi akokoma ne kaka pore. Aniatelaka nga bore. Tala malando oyo kanga donc Ah, esala bien, esala wa bien. malanda esala wa bien. malanda. Esala bien. Mais Malanda, eza featuring mpona oki Malanda eza na Robino, non? Ouais, nayembi yango na Robino ko. Eza featuring donc. Nayembi yango na Robino. Nabengaki Robino aye atie voix, ndenge mpe nakendaki na disque nde natiaki voix, donc c'est ça. Toyembi yango na ye, donc okobenga yango mpe featuring, tout comme mpe eza nango les deux frères bakutani bayembi, tout comme eza donc eza musique, tobetaki musique kaka. Bobeti musique na ndeko na yo. Na ndeko na nga quoi. Ouais, mais na kati ya de babiloko no obwaki na planète quoi, obwakeli bafani na yo. Est-ce que eza motu moko aza derrière Abel de Charme? Bon, nga Nzambe azalaka nsima na ngai, et puis nazalaka na bato oyo balingaka nga, bazalaka toujours na nga, basoutenaka nga. Il y a un producteur, tout ça. Bon, baproducteur na minute oyo nde eza un peu moi ya charge ntango bimo wana producteur en tout cas, mais naza na Olivier Belesi manager, mais na makambo nasali nanu ye tosolaki no mwa bien te kote moko boye, yango nasali mwa makambo bo à part nanu, mais ye toza na baprojet oyo tokocontinue, donc soki Nzambe alingi na nsima mikolo ko. Mais Asem, ça va? Ah, Sem ça va, Sem ça va, Sem eki kitoko. Yo bato bakimi te. Mais musique ya Congo, bato balongwaka partout, même pas bato oyo batekaka bavie ebele wana. Kende kose renseigner, oyo bamusicien balongwaka, musicien alongwaka partout. Nayebi te soki nakokosa Fode Lukove. Musicien alongwaka, musicien banda kolongwa depuis bapapa Tabulei, bapapa Lwambo Makiadi bazalaki déjà bato ya mbongo, ozo comprendre? Balongwa. Bavie bazali déjà na bapapa, bakoko bazali déjà na baimmeuble na banini. Bamusicien banda kolongwa bango bongo kaka lelo oyo bamusicien balongwaka na bango, bamusicien balongwaka malgré balongwa, bamisusu bazali, mais bao balongwa bakokende, bao mpe bakozala bakozala. Na cadre ya musique na biso, osali 6 ans na Victoria. Mais eza teke so musicien nde alongwe, olakele bamaloba mabe wana te. Soki alongwe, epesa ye chance. Ah, yo balakela. Bamusicien balongwaka. Yo bolongwaka ti. Te, nga nalongwa na banda kolongwa. Olongwa donc yo eza tosala yo olongwa loka deux fois officiellement. Deux fois officiellement, oui, nakoloba nalongwe deya deux fois. Première fois olongwe na Victoria. Sikoyo yo na Victoria, yo mpe balakelaka yo mpona moni osoulever point wana. Na soulever mais so ngam nalobi yango, seki ngai naza na maloba malamu. Seke yo te, nazomi na cadre na yo. Bénédiction King Keser apesaka nga pesa Belle de Charme na bande de touche, papa chéri abelela yango wana, maloba kitoko yango wana. Yo olingi su maloba nini nalobela? Ah, oconstate est-ce que eza bato mosusu balobi bango makambo bien te? Te, nayebi te, nayebi te, mpo bamisusu ezalaka misi alongwe boka boye, ah, ye mpe nako, donc azalaka bongo, donc ye mpe na ata velo apamba kosomba te. Mais arrivaka mpe na bato misusu, nayebi te soki naokosa. Mais des charmes, Victoria, quels sont ba points par exemple positifs oyo ogarde na Victoria ntango ozalaki kuna? D'abord kolala kaka ndako moko na King Kestere mene ya alamusaka nga na ba 3 heures du matin, 2 heures du matin mpona travaillaka na ye, eza eloko ya motu nga na gagna, nazwa batechnique ya chant. Na 3 heures? Ba 3 heures, ba 2 heures, vi asalaka nzembo, alali boye, azwi inspiration, asali yango ndambo, aye asimbisi nga ndambo wana, akotaki esala deuxième partie, aye asimbisi nga ti okóma nzembo. Bamisi ebele bazwa ta wana te. Oyebi nzembo ameka nakani tovanda face à face, tosolola, moyen ya konga confusion ezali te, parce que oyebi bien, oyebi bien ke mobali azali wanga, nalingi ye, nalingi ye. Oyebi nzembo na nayebi bien ezoboma yo na kati ya motema, luka comprendre ke na vie na ngai okoki koloba nyonso oyo olingi koloba. Oyebi nzembo wana? Nzembo wana via banda kosala yango, aosimbisanga bapartie, aya asimbisinga partie oyo, ayebisinga simba, et puis aolamusanga nga, aza ya kofaze yo, olalaka boye te diyuma. Nalamuki, tobimi na salon mpo biso na King Rush, bao bayebi King Rush bayebi na salon, toyaki na tableau, baexpliquer musicien ya koyemba na baslap, slap par slap, ozo comprendre? Wana kata pale. Oui, nzembo wana via alamusanga na pongi, mais j'espère auta koyemba yango na album na ya suka awa, ayembaki yango, ozo comprendre? Que son âme repose en paix, Kongolo. Ah oui, bientôt 7 ans. Sikoyo 7 ans tara, donc bientôt 7 ans. Donc bana na ngai, mwana, bon, mwana ngai liboso amona, amona nde naokende ya père nde ya Kwangolo Zozo wa amona. Donc na ngai mpe na vi azala amona nde bakoko nde baokola quoi, parce que azwanga mwana moke na ba 13 ans d'âge quoi. Ozo comprendre? Naovanda ndako moko na King Ranch, oyo ya kolia yango ngai na kolia, oyo ya komela yango ngai na komela. Ozo comprendre? Donc c'est ça. Oyo ya kolia yango ya kolia, oyo ya komela yo mpo komela. Mais ya mabe te. Nalobi eloko te. Nyonso malamu. Nga nalobi eloko te. Po ando aprotéger nga tant que nga nalobi eloko te. Okomela biloko mona ye kasi okoka bokomela ti. Komela ko naomela basucré, akosomba sucré, komela ngo na ye po natikala nazala na Kwangolo Zozo, natikala omona ata mokolo amela bière ya masanga te. Namona te, parce que nga moko preuve ane naovanda epa na ye, alingaka te nabima, parce que naye mwana moke, azobangaka soki nabimi libanda bakobenda nga na mwa bandenge ezalaka na basystème. Ozo comprendre? Abanda kolinga te, abenga le Benjamin du mouvement. Makambo oyo naoloba, Michel Kambo ayebi, Michel Kambo na London ayebi yango. Ozo comprendre? Nga nakosaka te, nga alobaka mingi bavérité. Fredi Lukove epai yebi makambo naoloba oyo. Mais na kati ya mouvement, comme mouvement tout ndenge ezalaka na place, bato bofandi ya makambo ya malamu kaka te ezalaka, so mpe ezalaka mpe eza makambo moko mpe ya bien te. Nde na kati, par exemple, ya Victoria, eloko nini yango ozali olobi mpenza ndenge ozali na kati ya Victoria, olobi te lelo nga mpe nde nasali asem, nakosala yango te? Bon, nga makambo oyo nakolinga te esalama mpa na ngai eza kaka babureau ya baorchestre na biso. Fo bazalaka na façon moko ya koyeba kogérer bamusicien, parce que omoni baleader ebele ya baorchestre basibiraka makambo mosusu eza ye te. Eza nango ye te, mais parfois bureau nde moto asalaki musicien moko quelconque akima, musicien moko, ozo comprendre, akoma kobulo ndenge leader atindaki bato basala makambo moko boye. Ozo comprendre? Eza oyo leka na bavictoria Eleison. Ozo comprendre? Parce que tout le monde alinga komaka andoliste. Ozo comprendre? Wana moto abiro na vala te, baja osalaka boye, biso nde bandoliste po tosalaka yango, bino babiro te. Ozo comprendre? Sikoyo eloko wana nde eloko oyo esala mpasi na mosusu bakote. Nga na leko, nga nakolinga te na orchestre na nga est arrivé. Ozo comprendre que musicien moko atravaillera bien devant bato, bomona bokole ye banini. Ozo comprendre? Neti kaka po diminuer par mosusu bagroupe, bobeta bagroupe ebele. Ozo comprendre? Bamona kaka nga wana maître mouvement. Ozo comprendre? Donc Michel Kambu na Londres, makambo naza koloba oyo ayebi yango bien. Ozali biloko elekaki na Victoria. Eza biloko elekaki te. Olobi na biso babiloko oyo nakosepela te ke ezonga na kati. Mais nalobi te ke na kati ya Victoria eza mamaka ezaka na opesaka conseil, parce que omoni ntango yo oza moko te, makambo administration, oza na besoin musicien ya yemba mpo eloko ekota. Musicien oza na besoin na yo mpo yo nde moto okokota gauche droite mpo oya na masolo. Ozo comprendre? Même moral wana yango ekima même na orchestre. Omona drummer mpe nazali na affaire na chanteur, bowela nini, mwasi te, nini te, mais problème nini? So otuni nanu kandol boye, nga mpe nayebi te, yaka asiliki siliki pampamba. Oh, mosilikeli nini? Mwa mlaki ovandi mutu moko boye, atali kaka bao te, monoko ekauka mwa 3, mela mwa jus, meli mwa jus te, sombela mpe mwa baninga kosombana kaka ekomi te. Ye fala baye te, ye fala makambo oyo elekaka wana na baorchestre wana tolingaka te. Ozo comprendre? Na esprit ya bien, na ndenge mabe te. Donc to naoloba, naoloba mpo na ngai nabeti na Victoria 6 ans, nasali na Wenge 14 ans. Donc ça veut dire eloko wana nalingaka te yango wana, parce que misa koyina mpe leader, mais eza nango leader te, mais leader mosusu mpe na ndenge mpe ya mystique aforme mpe akotise kaka biro nde nini eti wana mene fa sentir. Ozo comprendre? 14 ans BCBG. 14 ans. JB Mpiana. Ouais. C'était quoi les moments forts dans la période wana pour Abed de Charme? Fort ya bitumba ya nini ya nini? Non, au fait, bamoment oyo omoni na te, soki mpona boro te, ngai déjà me ngai nazala te, par exemple. Te, bon, ngai akenda mingi kaka mosala na ngai. Nakenda mingi mosala na ngai, parce que ngai okosala ngai eloko mo boye, rendez-vous na ngai naoka na micro, na micro. Sikoyo place ngai na kobimisa force na ngai, okosala ngai eloko boye, mais so tosimbi micro na yo, ocomprendre mpenza ke ah, mwana oyo nagangelaki ye, mais ta ndenge ayemba, bimisi na nga moko motu nafingaki bachair de poule. Eloko na liboso obeta na micro na BCBG? Ah, wana biloko ya liboso wana ezalaka nango, ezalaka nango baimprovisation, makambo ya kala. Tala sikoyo temps, depuis biloko ya liboso ti 14 ans, nayemba combien de fois? Nabeti baconcert lokwa baconcert neti par exemple bafare à phare, hein? De 22h à 14h. Beta na eloko moko ya BCBG. Eloko moko ya BCBG oyo nga mona yemba? Ouais. Tisala mwa bien. Emiso uola komba Kelvis Nkoi Papi Jemelas anga na mituni Nzambe binadama ya kitoko ekoma lokola mélodie harmonique, soki mpe bakitisa yo na singa na bangelu, comprendre? Michel Kambo, Diego la Torti, Dédé Kenge, Jimmy Mavanga, Olivier Diasonama, Salela Ngordona Salamor tielanga taka na bapapa chéri, bakiti na singa na baangelu, mwana bamunoko ya Michel Kambo nde bakiti na singa kaka na baangelu. Donc bazwaka temps ya kotia na libuma mare te, donc oninga mikita kaka bongo na paradis. Donc moni paradis sur terre ti sikoyo nakumisa papa chéri na badimension emema ye likolo. Bela bela belle de charme eza kaka kite mpo na mélodie, non, na parole na oloba. Okoimagine eloko ya bongo, bazoyemba na bango parce que okosangisa mille parole na nzembo moko, mais nga parole moko ekokoma nzembo mobimba. Ozo comprendre? Taka bakiti na singa na baangelo, okomaya déjà makambo mosusu. Malgré tout, komema papa chéri likolo bongo, mais soki nango olongwe kaka? Te, nakolongwa mpo nayaka te, nazala éternellement. Nakolongwa, ah, bo mpo nalongwa, faut déranger motu? Non, nakolongwa, oh, mpo nakolongwa eza te nabi ntango. Donc c'est comme ça nga à travers la papa chéri 14 ans, mais soki ekomi mpo nalongwa, pourquoi mpo nalongwa? Donc il faut naloba kaka te, nakozala awa. Ngai na ye mpena ndenge alobaki to bafidèle ntina lifobo, non, bapeti mosusu mpe bana basite mpe il faut baya mpe na bawenge, batala mpe mpo banviaka yango mpe fo bape bakotala wenge, batala wenge yango ezalaka nini. Ntango sikoyo okota yo mobi, oh, donc nde namona babelle de charme na banani, nasoki ba basoldat. Réalité. Papa, baréalité, parce que babiso na bawenge, ngai ti ngai napaye bacar trop na wenge na mbongo na ngai ya poche na ngai mpo na kodefendre wenge. Wenge ya bitumba mibali ya omona nani émission mona ote kolanda vie na ngai moko alobaki, alobaki donc mwana wenge abangaka te. Donc ngai nde nabo nakobanga te, ya lelo mpe kobangisa ngai te. Donc so ezala kosala baaffaire, donc nasali baaffaire na makambo wenge, ozo comprendre? Naza mwana wenge, donc so esenge nalongwa, na kolongwa, parce que eza esprit tokuti. Donc wenge bazwa mpe baesprit bavie na biso bakwangolo zozo, donc bien sapé, bien nani nani, parfumé, bien coiffé, ozo comprendre? Eh, biso sikoyo tosalaki yango parce que to nayebi ke nakada na wenge na début ezalaka mwa badifficulté, mais tant toyei kocomprendre ke ate wenge je ezalaka boye, ezalaka boye, ezalaka boye, esengaka mpe balonfo, donc faut, il faut mwana wenge. Sikoyo ntango yokotaki ndeti badifficulté na début na yo ezalaka ndeni? Ezalaka nini? Badifficulté ezalaka bakana ete oh, bokozwa yango, eza autorisé ya lokwa ya blé moka nde tokendaka na bauniversité banini apeco. Akoti yo babetaka nini ntango okomaka? Baesprit na bino bavictoria wana te. Donc bango ya bango wana baesprit ba Victoria, yo misa bakester te, bapero de la vie, kester aza vie, misa bakwangolo zozo. Donc bango bana baesprit mwa bavictoria po bamona kaka mpo ngai kaka nakoti Victoria Eleison na 13 ans d'âge. Nalongo Victoria Eleison, naza so na ba 17 ans ou 19 ans, ozo comprendre? Nayokota BCBG sikoyo, eyebisanga sikoyo, Yebisanga. Donc toza na esprit wenge, na mpe na esprit belle de charme, na mpe na ndenge ya parle na mwana naza bien éduqué baje te, mpo natangi maternelle, natangi mpe mwa primaire, natangi mwa secondaire. Soki mpe diplôme nazwa to nazwa te, boyebi te. Ozo comprendre? Soki université naleka to naleka te, boyebi te. Sikoyo bato bacomprendre kaka ndenge nasololaka, bacomprendre ke nga bien navanda na papa chéri 14 ans. C'est pas donné à n'importe qui. Sikoyo olobi ntango okoti, baréalité ezalaki mwa blé. Ntango yo okotaki, nanga abetaki bablé mpo ezali bato okutaki ti nanga apesaki yo blé. Période moko avant nakende même BCBG, ezalaka ve na biso Adolphe Dominguez aota mikele, asali nani, orchestre ne nani, Tony ya Tony. Nga na parmi bamission bakenda mpe basala batest libandeli na batoni na wana na Victoria wa. Sikoyo vertige orchestre ke sikoyo nani, Zénith batiki nga. Donc vie mambo depa na makoto auti poto, aya ayibi nga na ndako ya King Kester, ake na nga na Dream Team. Ozo comprendre? Bon, mwana, parce que petit moko bogar, petit moko donc dans stemai, petit moko donc mutu to osepela na ye. Ozo comprendre? Bamisien mona otaka bakombo te, bamasa kaka babenganga mpena na ntongo ntongo mpena osanti mpena ke non, nayembi na soir, tata mobici asepe na nga, atomboli ngai. Me na ntongo mpena boye ota na ndenge babenga misia na ya oyeki na ye, namoni baninga nanga bamisie. Sikoyo lomo sikoyo elekelanga mpo nini nga nabima liboso na bango, malgré na age bazalaki mwa mikolo na nga. Me nga na longue histoire de King Kester abelaki petit Abel de Charme na bande de touche ntina akei kuna. Donc nakendaki da na cachet Abel de Charme. Bango sikoyo basala kombo sikoyo ke oyo bayebisaka na nini, oyemba no bien, mais foyelaka biso babitabe mwa bamalala. Ozo comprendre? Yo komi fournisseur. Nga sikoyo natali sikoyo kasi ka bulobule nga mona bi, oh, sikoyo bana mai oyo babule nini intamba monga mpe nayebisi bongo nabi te. En tout cas merci mpo nasala yango, ça coûte rien, donc eza nango rien, mais nakosepela soki bino bobandi bato ya liboso et après ngai. Ozo comprendre? Soki bino bobandi, après ngai sikoyo nakokoma osala yango comme d'habitude. Bamoni yango ndenge na bude bango intamba mo vie chez la mputu aki na mosika atimbela bi bato. Nayebi baesprit na bango, baluka kaka basala pecho eloko moko mpo donc bango baokimisa musicien. Natamba mo chez la mputu abel yaka na mambo oloba no nini, nayebisi ah vie taba oyebisaka elaka bango bamitabe na bamalala. Viabi ah yo na mama molotaki bango, yo bino oyebisa yela bino bamitabe na bamalala, bamakambo bino bokimisa bamisa tata bozala na oyebisa yango Adolphe Dominguez. Histoire wana abetako pete na émission ame nabeti yango ntongo nango. Tata pa tika transport banini, oyebi ke motu moko ya bureau kombona ekuti nayebaka te, taka nga nava na Limete toa na maki na nani na kote asala test kuna na Cité Verte, akabola bato tout transport. Nga nazwa transport te, nabeta makolo de Cité Verte ti Limete. Nadefaka sikoyo chaussure à l'époque wana, chaussure wana biso mona longola yango na nzela eza te. Star nalati kitoko mais nao souffrir. Sikoyo longwa Cité Verte ti Limete, makolo evimba. Moto akenda kotika nga sikoyo ezaka PDG Onotumba. Nakomi kaka na ndako ya PDG Tumba, nabeti porte. Ntango nakomi sikoyo na Limete, nayebisi vie, en tout cas vie kuna na kokende esu te. Omona makambo wana ezaka bablango. Soki oza makasi otikali, soki oza makasi te obendani. Mais na BCBG sikoyo nabeta sikoyo 14 ans. Tu peux imaginer que 14 ans na BCBG, mais na voyage voyage moko point noir, mais na ntango wana naosala succès ya kosakana te. Papa chéri abeleli, agangi abel Abel de Charme. Sikoyo nini yango elekaki mpo kosala voyage moko? Ah, mais sikoyo mutuna lizali na yo et puis musicien oyo azoyokana aza na succès ke nzembo ya mbwa wana ezala na bavoyage, ezala na Kinshasa, erate te. Patrick Mukulu na London, makambo na obeto bayebi yango, naokosa te. Qu'est-ce qui s'est passé? Vraie version, pourquoi? Te, vraie version eyebana te mpo baloba yango te, mpo bakoloba mpe te. D'après yo, ndenge ozalaki na kati wana, je crois oyebaki baréaction ya moko na moko. D'après yo, omonaki ekokozala nini mpo osala 14 ans okende voyage ka moko? Ah, mais faut tuna bango. Okosala kutu effort ya yo moko okende ata Braza. So bayokaka bel akende Braza ve nanga Fodi Lukova yebi naova na Mercure. Nakenda Braza na 2011, tokimi epaka ya baélection ya bavote. Ah, mais bokende ndenge nini? Bino moko bokende Braza ndenge nini? Mais orchestre eza te, eza na Ngola. Donc kaka mwa effort ya moke osali wana, alingi okomona ye grave. Ozo comprendre bamakambo yango? Omoni sikoyo bamakambo wana eza kaka ke bon, fosala makambo na yo. Soki omoni ntango ekoki neti yo, ntango eza nano mpo chaîne na yo bobali nango kala mingi, tozala ta. Mais nga nasali ala 14 ans, donc soki esengaki kolongwa na kolongwa na nga facilement. Donc batemps fort yango wana, ozo comprendre? Ouais. Bah lui, bah, temps fort, yango wana. En attendant que mon invité a soufflé mon moquet, nous disons en tout cas un grand merci à bato nyonso bazo continuer kolanda Congo Mokili Télévision. Un grand merci à celui qu'on appelle Ya Roger Likombe. Un grand merci à Bruno Tonene, hein, donc bambote na yo koto zali depuis les États-Unis. Un grand merci surtout à Christelle Louzolo depuis Toulouse. Un grand merci à Rabbi Grévis, amen, à Chicago. Hein, basalamu na yo. Tozongela, hein, invité na biso ya lelo. Soki bozaki biso na katikati lelo, na yambi Abel de Charme, hein, donc oyo aza parmi ba jeune oyo batranscende na ba grand orchestre ya mboka na biso. Lelo aza na orchestre ne moko azokamba asem. Tokoba au fait, de Charme, aujourd'hui ba musicien, ba jeune génération na yo baza ebele. Bamosusu kutu baza mpe na génération, bon, par rapport à âge baza mpe na se bazali. Soki olobi, bon, ngai de Charme, ngai nabi lelo fana sala mwa featuring moko boye, okobeta na nani? Par exemple 5 musiciens moko boye. Mais luka natanga 5 musiciens, nayembi da na Robino déjà. Oui, mise à part, Nayembi mise da à na part Robino. Robino, mise à part Nayembi na Robino, Héritier Watanabe azali mon ami kutu ya ntongo. Wana bata génération na yo, 5 personnes. Te, bazali, baza. Bon, so cité ta Mais 5. ntango olobi na génération na nga, génération na nga, nayemba na 5 musiciens. 5 musiciens kaka, ebele te, pendant ke baza kota ebele koleka wana. Nayemba na oyemba na donc Dicap la Merveille, parce que ye mpena ndenge akendaka, bakota akendaka wana, nga mpe natapa yango. Hein? Moi esprit toza na moi esprit. Dicap la Merveille. Héritier Watanabe. Héritier Watanabe. Baclaire na ye wana, so nga napesi koto, Dicap apesi boye, eza mwa Eza mwa bien. Epesa motema mabe te mpo lobi 5, mpo ekoma oyo efala tanga 10. Te, nalobi 5. Eh, nanuka ndolo. Nalobi lobi 5. 5. Soki natali koto oyo, nazwi Shai Ibuba Kuramanto. Soki nazwi Shai wana, esa comme 3. Eza déjà 3. Plus nga moko esala 5 to plus 5 te esala te 6. Wana yo te, fo bakisa bato mibale. Soki natali boye, nani, Bakomba ngo ozoya te na moni. Te, soki natali boye, nakozwa masa moko boye, Zantol. Aza chanteur animateur, aza mystique. Ye azalaka na King Kester à l'époque, aza masa na nga, nayebi ye bien, parce que naotanga na bainconnus koni na bakoni inconnu, parce que balinga te natanga kaka bato bango bamonaka kaka na batv. Non, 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 non. Donc nani oyo mosusu, nani, nakotanga petit nanga moko, Moses, eh. Moses. Wana 5. Petit nanga mo Moses, ye mpe aza na balinie, mais nano Congo nano edécouvrir te, mais odécouvrir ye. Bon, baoyo baza sikoyo na génération sikoyo, se baoyo babimi, oyo tobenga bapépinière ya musique quoi, congolaise quoi. Banani? Bapépinière quoi, baoyo babimi sika. Ba babimisika neti banani? Bajeune bambela ndenge bainnocent banini. Neti Innocent mpe, Innocent mpe atravaillera bien, travaillera bien, bolinga te natanga. Bon. Misu natanga. Ata mwa soki 4 moko boye, ntanga biso okoyomi okoma te na miniti oyo. So nabeti mwa eloko boye na ye esimba, so nabeti eloko boye esimba, nga na ye, ata 3 personnes na génération oyo ba montante. Bon, so natanga Maître Gims, ah? Maître Gims, natali Maître Gims, so nabwaki misu koto oyo na petit nanga moko azwa ya mikolo oyo. Nani wana? Bangezalela bang, oyeba naopesa na ndenge batemps, baclimat de jeu, naopesa na ndenge baclimat de jeu tant qu'artiste. Mpo bato mosusu baozela, mpo wana eza inspiration ya bangi. Donc longola sikoyo inspiration wana, yaka sikoyo na temps normal, okocomprendre sikoyo. Donc soki nazwi ye, namona esisi nani, petit na ngai di Mondibu. So oye na mwa balinie moko, azala na mwa bakase moko boye. Mondibu. Mondibu ya oyo okanisi te, mpo okemba mo Mondibu, okenda mamo na Robino. Mondibu nini? Po Robino asi nayemba na ye, donc elakisa, donc aza déjà part mpo nayemba déjà na ye. Natangi baoyo olingi natanga, soki nabakisa, bakisa. Soki otangaka bango, bamosusu bato bayebani te, bandeni? Mais yo nabi na otanga bainconnus koni na baconnus inconnu. Bon, lakisanga sikoyo mama Nanuka Ndolo. Wana eza façon te ke peut-être obeta mwa batiobo batei na bona yango, otanga bakombo wana. Te, bon, oyopesanga bakombo yango. Nga na kopesa ndenge nini tel? Te, po yo moto koyemba na bango, oyo eza proposition na yo ti. Toyebisanga un tel, yebisanga un tel. Soki otali na Quartier Latin, chanteur Romba, soki oye na BCBG sikoyo, nabakisa sikoyo mpo comprendre. Otali roi Achuda, oye na mwa baki ndenge akimboka koyemba na mwa ndenge libanda mboka, omona bamoda show. Soki otali oyo bajune equaliser baali nono, Fuji azali, tozopanzane kutu mbuma na ndenge mwa bandenge mosusu, ozo comprendre. Soki otali boye, okomona ke ya des chanteurs oyo bazali, mais nakotanga tout le monde te, parce que émission osila na kombo bato, ozo comprendre, hein. Nanuka Ndolo, vraiment. Sikoyo Abel Deschamps, baprojet d'avenir ezani, mis à part baopus nobwaki na badifférentes plateformes? Bon, baprojet d'avenir na ngai ezali Nzambe asunga ngai mpona makambo na ngai, ba asbl asunga ngai mpona makambo na ngai, ba ONG asunga ngai, baprojet mosusu naza nango mpona koencadrer bajeune na domaine ya musique, asunga nga parce que naza na besoin mwa opit, mwa nini, mwa nini. Wana baprojet d'avenir na nga. Napesaka bafan na nga mwa eloko moko à chaque fois, bazwaka mwa eloko moko. Donc nyonso wana totyonga na maboko ya Nzambe, parce que so tolobi ke lelo oyo totanga nyonso, tokosisa émission. Mais oyo deya tobandaki ezali disque na bango ezopusana yango te. Fredi Lukovi, disque na bango ezopusana lokola toza bonne santé, Nzambe apermettre biso tozala na na 2021. Asunga ngai nasala makambo naza wana besoin, mwa bastudio, mwa banini, mwa banini, banini. Eza baprojet na nga. Et puis nabandaki déjà oyo nakobanda, mais etikali kaka oyo mpe ekoya mpona bato mosusu quoi. Ok, lelo Abel Descharmes, leader ya ASEM, po lelo leadership bajeune balingi yango fort, surtout en ce qui concerne baorchestre. Eza mosusu aza na mwa place moko, azo se retrouver na ye mwa mike mike ezalaka, mais amoni kaka Abel Descharmes asali mwa ASEM, abi te, ngai mpe fana longwa, nakende mpe nasala bord na ngai. Ntango mosusu baavantage moko boye, nga mpe nakozwa yango. Or obosana, soki omona moto ozwa baavantage oyo oza nango na minute, oza parce que oza na derrière avie to derrière moto moko boye, mokolo orchestre. Lelo namoni Abel Deschamps basali na ye, nga mpe nasala bongo na ngai. Ok, parce que lelo yo Abel Deschamps mpe leader, réalité nini yango yo oyo yo obanda kokuta nango ntango okomi na kati ya ntake leader? Olobi eh, oyebi ke kote mosusu mpona na bango raisonnaka, ta mosusu bakosala nga boye na nkonzaka, eza nde mokuwa. Te, nga na raisonne yango, baréalité wana te. Réalité nango okutani yango ntango ozalaki na ngambu mosusu, obakomona yango peut-être ozalaki mpena mpena ndenge wana, mais ntango yo moko okomi leader, okomona. Te, nga baréalité na trouve yango eza baréalité oyo banda osalama babona na trouve mpe kaka eza bongo. Oyo quand même mikolo to abala mike te, okoyeba oyo eza vrai, oyo eza faux, okodifférencier yango ndenge. Yo moko personnellement, na kati ya ASEM, badifficulté nini yango ozokutana nango par rapport na bamusicien na yo? Bon, basi alongwaka, mais kolongwa na yo kotala te, parce que musicien so abike na longwe mpo baofuta nga te to mpo na olia te, sika te. Bamisu balongwaka na ndenge normal, baofuta mpe te, aolia mpe te. Mais misu balongwaka mpe, alongwe na ye, mais atrouve argument moko boye mpo esauve ye, esauve honneur na ye. Mais oza comprendre, neti nga na town non, nazwi oyo bakozala satisfait à 100 te, mais quand même koraisonner ke tobeti mwa concert, ozo comprendre, bana balifo bazonga ndako, ozo comprendre. Donc c'est ça, kosala mwa effort ya kolakisa mutu ke omoni ata osala mutu nanu nkome mwa sembla, ezalaka important. Oembellir mwa makambo. Ezalaka important, ezalaka important. Na biso 14 ans na Wenge, 6 ans na Victor Eleison, 20 ans na baorchestre ya bato. Oyoki makambo na yo. Donc oyo nga namoni sikoyo, telema namoni yango trop, nayebi ke musicien moko mpe na orchestre na nga mpo lelo abeta 14 eza mpasi, po musicien abeta na orchestre no 5 eza mpasi. Donc preuve ani naotoyebi biso na bato oyo omona baoteka bavie ebele, bamusicien baolongwa po musicien otala vie te, musicien baobula otalaki te. Nga musicien na ngai Montigile, petit na nga Rolin oyo aza na maison mère Wangila, musicien na nga ti émission nde émission. Donc yeyo mwana liboso ni yeyo, mais ntango alobaki alongwa, nakangaki ye te. Mais ntango mpe ntango mpe akei mpe, maloba na nga toujours, akei mpo na kosalela nga, eza mpo na fierté na nga yango te. Lukove eno na buleke ndenge akei wana, donc non, non, non. Ok, mais lelo yo en tant que leader, oza barelation nini oza nango parmi na baleader mosusu ya bagroupe, par exemple? Bon, nasololaka na nga bien na baleader mosusu neti Héritier Watanabe, aza master na nga, tosololaka kitoko. Mis à part Donc ye déjà, donc ah, donc oyo mpena okaka eton Kester olobaka quand nous avons créé ce monde des artistes, bahéritier bazalaka. Donc babiso babelle de charme tozalaka déjà na batan wana, bachecheni voda bayebaka makambo déjà, bananu Kandol bayebaka, bafredi Lukovi, bazuzu Likafu. Donc ça veut dire eza ye, nasololaka bien na ye, nasololaka bien na barobino Mundibu, nasololaka bien na bazoebela bavenanga bagimole, nasololaka bien na bapapa baelokanto vie na nga. Donc nasololaka bien, papa oyo Makuta azalaki mpe papa ya tout le temps. Donc vie na nga Rambo, donc vie Rambo, donc nalamukaka boye, namoni e nakoti WhatsApp, ah, numéro ave yango oyo, bonjour grand mopao, esalaka mpe bien. Ata vie ozongisaka trop te, mais azongisaki quand même belle bonjour. Donc yango vie ba esalaka bien, mokonzi ayebona kombo quoi. Eza mpe important, bakeli mokulu bayebi makambo na olobo. Lelo des charmes, yo ataki musicien, c'est sûr que avant lelo koma oyo ozali, ozali mpe na mwa baidole moko boye, moto moko boye nasepela nanga yembaka na travaille nene mwa moke. J'espère que bazangaka te. Il y a des charmes, eza ndeti nani, mwa musicien moko boye ye nasepela ne fort? Nasepela na yembeli na ye. Nasepela na yembeli na ye ndeti nani? Eloko ya liboso, père na biso, nalanda yembela père na biso. Et après sikoyo bao nalingaka tellement mpe bazalakazalakazalaka, nayebi ke na kotravaille, na kotravaille, na Ndeti nani? kotravaille Kinkesere Nene, bave na biso, ba de la forêt, bave Rambo, nayokaka bamodogo ve nanga modogo babarambwa, nayokaka ba ve na biso bastino, nayokaka donc nayokaka Beta na mwa elongo modogo, beta na mwa elongo. Ya mboto lelo na ntongo nalamuki, nasala vante ya vidamo na ngai, motema nanga nzoka ekotaka baaffection ngai gedeva sommation ya bachagrin na badouleur, réponse nango ebimi egale tombo makambo nase na adolescent comprendre, nayebi nango mais bien bien azeli nasi nakomi na makanisa kotikela mama no testament. Et pourtant bolingo yango opesaki nga ezalaki lokola mpongi, ata nasali te faire de fait, nazalaki na droit nango. Kufeli bolingo, kufeli bolingo, namoni moni bolingo nzemona. Ouais. Et mis à part, moi, mis à moi, bon, mosusu ya moi bato oyo oyoka souvent. Ah, mais bato bato bazali ti papa, biloko ezobima nango, papa, ezobima nango. Bon, na bato dernier quoi, peut-être ba génération montante wana oyo tositelenga wana. Neti Ata banani? mwa nzembo moko, je sais pas. Ata, je sais pas, Gaz Mawete, Innocent. Bon. Mais boyokanaka, je sais que eza bozwaka te, boyoka baninga. Innocent, tokutana na Trace TV, tosolana mwa moke. Donc eza misiki, donc toza koévolue. Donc ça veut dire babiloko baosala, ça veut dire eza na banzembo, eza mpe na babaku bango baobeta wana, bao baobeta badécalé, bamisusu baobeta bafro, bamisusu baobeta ba hein? Elonga na mwa eloko moko boye oyokangaki ata na en passant kaka boye, elonga na mwa eloko moko boye oyo Neti ya nani, neti? Bon, nabona nga napona yo ta mosusu te, mais yo moko pona parmi bango nyonso wana, bainnocent, bagays, bafabulous et tout ça. Napete kaka bongo, yo mpe bapesa yo yumano kaka ti. Eh, zoba no kaka eh, yango mosusu wana nani mosusu otolekilili na bambongwe eh, eza nani na kitokwe eza nani nzembo nani? Ah, ngai yebi te. Nanano ngai ezalaka nzembo nani? Wana eza Gezi Mawete. Yango mpe naloka yango mpo wana bapeti nde mingi mwa bandefanto banini. Sikoyo miziki oyo biso tobetaka ya bawenge eza na bandenge nango. Donc yo oloba par rapport bawana nini lisusu? Naye naposa nayeba kaka, est ce que Abel de Charme azwaka mpe temps ya koyoka bandeko na ye, ya koyoka bato mosusu? Mais namoni quand même ozwaka vraiment temps ya koyoka bato. Te. Ozwaka mpenza temps ya koyoka bango et tout? Te, nazwaka temps oyoka, nazwaka temps oyoka, mais eza te ke faut awa naosala nani babenga yango nini. Donc naosala promotion te ya bato. Non, mais ça prouve juste que. Mais oza congolais, bango to oza ba congolais. Entre biso, faut moi unité moko boye, moi considération. Mais siko considération là eza na bato mosusu bazalaka nango te. C'est ça le plus grand problème. Yo lelo omona ye mbala nzembo na ngai miloda mona ba, c'est une affaire de considération. Donc faut considérer oyo omoni, oyo omoni ya te, koconsidérer oyo omoni te, oyoki te, osimbi te, nini oconsidérer. C'est ça, donc c'est ça. Je vois. Abel de Charme. En toi, c'était un grand plaisir. Bon, mesdames et messieurs, tu vois, tu as il y a émission na biso. Tu as Abel de Charme. Abel de Charme. Un dernier mot par rapport à ba fan na yo. Bon, dernier mot mingi mingi ezalaka te parce que toza na envie. Ah, par rapport à émission na biso. Te, même pour l'émission oyo eza ya suka te, nayebi ke lobi so oyo tokosala mosusu. Donc Abel de Charme, oyo to alingaka ngai, akota na chaîne YouTube na ngai, abeta kaka Abel de Charme officiel, akozwa générique Balle perdue et puis akozwa chanson Malanda. Nakosenga kaka na bafan club na ngai tu bao balingaka Abel de Charme, bazala na bomoko, bazala na bolingo, tolongola tribalisme na musique. Soki olingaka nga Abel de Charme, omoni ke c'est bon, misie moko mpe ya Congo atravaillaka bien, elinga ye e non, toya na makambo oyo toyaka nango wana te, nga azaka fan intel, non. Bongo sikoyo jour akozala te parce que bafan fidèle mpe ya Papa Yemba bazala, ozo comprendre? No, Papa Yemba bazalaka te, bakoma otalaka te. Bon, nayokaka mpe ne fiske oyo, mais alika azalaka. Donc ça veut dire bapapa Yemba bafungola déjà bato ntango ba de génération en génération, akotisaka déjà bato esprit ke nakozala na génération oyo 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 oyo. Mpo na génération ya toboyi nga, bao bakokumisa nga, bakozala oyo ya toboyi nga, bao bakokumisa, bakozala. Yango esalaka esala oyo esala Papa Wemba, ozo comprendre? Tolinga miziki nde tolinga miziki ya bapapa Wemba, nde tolinga miziki ya bapapa Madilu, nde tolinga miziki ya ba Pepe Kale ya Mpania, bapapa na biso wana. Tolinga miziki nde tolinga miziki ya bapapa, parce que Congo musique na biso kumoya mwa marque mpona po donc naoleka te nakumisa motu mo boye tanke asokola nanga fo moto apa koleka te akumisanga tanke nga mpe nasokola na fo. Donc toluka tochange mwa bamanière na bandenge wana, ekosala mpe biso bien. Donc eloko nakolobaka yango wana. Bato tu balingaka nga, napesi bana ya France mbote: Adrien Mbiti, Colette Lokete, Lili Bulabula, donc ya Kwanwa, bienvenue Bulabula. Napesi bambote na Amina Shabani na États-Unis d'Amérique, donc bambote na yo. Puis bambote na Fredi Lukove Kanka na papa papa Difcol. Donc c'est ça. Lelo soki moto aza na mposa mpa kozwa Abel de Kelvis Charme. Nkoi. Bon, motu to aza na posa contact Abel de Charme, oyo toza na besoin azwa ngai, obeti kaka plus 243 99 771 63 38, plus 243 99 761 63 38. Wana bokozwa nga, donc bokozwa ngai. Donc lisolo kitoko, makambo tu kitoko, tokopangana kitoko. Baoto baza na besoin neti na bafeti bonde ezoya na mois oyo toza, Février. Février, et puis mois ezoya wana naobeta sikoyo eloko mo ntuna elenge eza koya. Donc bao baza na besoin mwa lisolo, bakobenga nga déjà, bacontacte mpo Tokoyoka mpe matuna. Ja kitoko. Oka ntuna elenge, ole ole ntuna elengi mbe, ole ole ntuna elengi ye, ole ole ntuna elengi. Ole ole ntuna elengi ye. Okangi couloir, okangi chambre mpe na salon. Okangi cuisine obokobimisela nga fourchette. Bilubu na nga naliaka ngo na maboko asali tv. Osopi bamaya babido na tono couturier. Ole ole nsuni elengi eva kutu basala na mopanza don yango babengaka ye la chair de ma chair. Pourquoi olingi yo nani na bitoko de bolingo no ezanga photocopie. Donc wana mwa tsuni elengi na ndenge cadre kala mingi te eza koya. Donc okangi couloir, okangi chambre mpe na salon, okangi cuisine, obo obimisela nga ata fourchette. Bilubu na nga nalia yango na maboko ya salite te. Osopi bama ya babido na tono kutu rien. Donc eza koya. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, totika bino na tuna elengi, hein, avec Abel Deschamps. Ntsuni. Hein, c'était vraiment avec un grand plaisir. Il y a Rosa Nami pour Bozaki Belé, et Royoka et surtout Rolanda Bisso. Continuez à nous suivre. Un grand merci à celui qui est derrière la caméra, Valeur Massamba, accompagné à côté Imak Makengo. Un grand merci à Sim Cécile et surtout sans oublier Annel Kabafosset, Capriski Lokwa, hein, de management. Un grand merci à toi. Et je dis au revoir à tout le monde. Shukran. Plusieurs projets de développement sont à l'actif du député national élu de la ville de Bukavu, Didier Okito Lutundula, pour cette année 2020. Proche de ses électeurs, le vice-ministre de l'économie nationale a porté sa contribution dans plusieurs domaines de la vie. Dans le domaine de la santé, alors que le monde fait face à la pandémie à Covid-19, Didier Okito, à travers la fondation Dole, a procédé à la distribution de 15 000 cache-nez aux habitants de la ville de Bukavu pour leur permettre de se protéger contre le coronavirus. Il a également organisé plusieurs séances de sensibilisation contre cette pandémie. Des outils aratoires ont été distribués aux habitants dans le 56 avenue et des séances d'évacuation des déchets ont été organisées dans différents marchés de Bukavu. Dans le domaine social, la Fondation Didier Okito a apporté son assistance aux victimes de plusieurs cas d'incendie enregistrés dans la ville de Bukavu. Ceux de Nyamugo et de Founou n'ont pas été oubliés. Au chapitre des infrastructures, le pont Wesha reliant la commune de Bagira à celle de Kadutu a été construit. À cela s'ajoute le pont Rukumbuka reliant Igoki à Nyamiera, le pont reliant l'avenue Tchaï et l'avenue Igoki, ainsi que le pont reliant le camp Bien-Aimé à Essence Major Vangu. L'escalier de l'avenue de l'hôpital général a été également construit. Didier Okito a également apporté sa contribution dans la lutte contre l'insécurité à Bukavu avec l'installation de projecteurs solaires dans plusieurs coins de Muhungu et de Nyamugo, quartier théâtre de l'insécurité. Pour permettre à la population d'avoir accès à l'eau potable, le vice-ministre de l'économie nationale et patron de la fondation Okito a également construit des bornes fontaines à Kalengira, dans la commune de Bagira. La belle femme ne peut donner que ce qu'elle a. Didier Okito a apporté, une fois de plus, sa pierre dans le développement de la province du Sud Kivu.